Bino batu bolingi ko filme la baronne. Bino mutu bolingi ko kanga la baronne photo na nzela. Bino batu soki bomoni la baronne. Ba telephone na bino bolongoli code. Ba pare photo na bino bobongi si. Boya awa. Boya awa. Boya awa. La baronne yemo kwa lobby. Oya kuta na kinango lobby kaka. Boya awa. Boya. Boya. Boya e. Mugumba mate pona zwa chauffeur haïti singa no t'inquiète. J'ai ok. Si bon moni na ok pas sur la wana mwa mwa sana tia zwa kita a snapinga si parce que. Eh de yana oyana taxi téléphonique. Si bon moni na ok pas sur la wana mwa mwa sana tia zwa kita a snapinga si parce que. Eh de yana oyana taxi téléphonique kwenye kina sa kiti ona vandeli téléphone na nga. Na ok okugumba mate pona zwa chauffeur haïti singa no t'inquiète. J'ai ok ni na ozwe la yon. Moi et toi si bon moni na ok pas sur la wana mwa mwa sana tia zwa kita a snapinga si parce que. Eh de si bon moni na ok pas sur la wana mwa mwa sana tia zwa kita a snapinga si parce que. Eh de yana oyana taxi téléphone kwenye kina sa kiti ona vandeli téléphone na nga. Na ok okugumba mate pona zwa chauffeur haïti singa no t'inquiète. J'ai ok ni na ozwe la yon. Moi to kita sko na parking ezat sko akiti singa mo pandi a hôpital sko le temps na télé mi po azu na nga téléphone fa ka kita na mpandi ni aya na mpandi na azu téléphone c'est sûr de temps sko moi moi si wana azu pe ata yo tala nga bien et puis ko tazo filmer le nga ka mi to kam te zala ki wana do azaki na kata voiture po so azaki ya libanda bwe nga na mona e ni na ozu la yo. Moi et toi qui t'as na parking exact est-ce que akiti singa mo pandi a hôpital parce que le temps na télé ni po azu na nga téléphone fa ka kita na mpandi ni aya na mpandi na azu a téléphone c'est sûr de temps que moi moi si wana azu pe ata yo tala nga bien et puis quand azo filmer le nga ka mi to kam te zala ki wana do azaki na kata voiture po so azaki ya libanda bwe nga na mona e nga de asa na moni muto ta nga mi model na dongola ka bato nga ko film ni na ozu la yo. Moi et toi qui t'as na parking exact est-ce que akiti singa mo pandi a hôpital parce que le temps na télé ni po azu na nga téléphone fa ka kita na mpandi ni aya na mpandi na azu a téléphone c'est sûr de temps que moi moi si wana azu pe ata yo tala nga bien et puis quand azo filmer le nga ka mi to kam te zala ki wana do azaki na kata voiture po so azaki ya libanda bwe nga na mona e nga de asa na moni muto ta nga mi model na dongola ka bato nga ko filmer nga te nga banga nga nde na mbinga c'est ka ki na kata voiture. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote ba rando na ba randonnette. Mpote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko oyo balingaka bakanga la baronne photo. Bandeko oyo balingaka ko filme la baronne Karine Mokonzi na nzela. Bofungo la mat toi boyokanga boyoki bien la baronne Karine Mokonzi alobi ye azalaka misu partout pote atalabino soki bolingi bokotisa loboko kwazalaka ekenge alingaka te bo filme ye nakanisa boyoki yango kitoko na munoko nanga papa robote. Mena munoko ya la baronne Karine Mokonzi. Pona kolandango lisusu malamu malamu kende na che Mokonzi. Okomona video oyo azako lakisa bilamba ya Henrietta kunande bokolanda. Parti oya lobi pona makambu etali elat video naba foto ndenge bolingaka.
koyiba ye na nzela lokola ba paparashi etanki bino bon boyokanga bien. La baronne alingite alingakate bakanga ye photo alingaka pete ba filme ye. Bo comprene no ba star nyoso bazalaka bongo balingakate ba filme bango balingaka pete bakanga bango photo. Yango ngai papa robot na lobi na bino boye. Boyoka ngaye. Nga naza nome par Karine Mokonzi. Alors na yepe na likambu yanga moko na loba na bino. Bandeko, soki omoni la baronne na nzela. Oza na posa na yo to okana kango to ezalaka rêve na yo. Okanga ye foto to filme ye. Ndeko banda lelo yo kangai. Soko moni la baron, kanga ye foto filme. Ko banga te, aza star, azali ikone. Ye akotalo misu mabe, soko kebite ako bambo saki. Me yo zalaka mapre pona ko pakata mbangu. Obonga mi. Tango moni la baron o confirme o yeza la baron o beti kara o tali kote mususu neti o yebiete. Soki pe o moni la baron atali ona misu o lobi mwa muke po yepa yokayo. O lobi eza lango yete na kene nanga. Tango ko kende o bomba mi o zo zelaye. D'avance fobo somba ba parey ya foto na zoom. O bomba mi, o zoome ye, o ningisi ye foto. Bandeko, bozana droit, plein droit, ya ko kanga la baron, foto. Soki bo moni ye na nzela, bo moni ye azo somba lipa, bo moni ye azo mata na voiture, bo moni ye azo kita. Ata zwili banga, a bambiyo, yeba. Ezali via bastar na ba paparazzi. Ye la baronne ako défendre image na ye, ako défendre comme tous les stars. Star ndenge bino bolobaka. Biso tolobaka star e liboso s o continue. Biso bon na lobela biso te bino na la baronne. Yo ozalaka na posa ko kanga la baronne photo. Okuta na bokasyon, olenga, obomba pareil, osala perta pamba. Surtout la baronne, tangwa lekaka na chaîne, alobi lisusu, ndenga lobi sikoyo. Bisika yoza, obaye lisusu, olobi angayi. Nga penza na monaka la baronne, na Clemenceau, nga na monaka la baronne, na Louise, ngana mona kala baron, na Roger, ngana mona kala baron, na Liège, Guillemé. Mais si kona kukange foto ndenge nini, awa pa lobi ako bamba saki, awa pa talaka misu mabe, awa pe soka betinga kakato, lokola ngana zananga na teya mukuse, na kukiko kota na sama bele. No, yoka ngai papa robo. Nga ona lobi yango eza logique des choses. Est-ce que nazo loba likambo malamu? Bien sûr ya malamu. Likambo nazo loba la baronne akosepela nango. No akosepela te. Alobi na bino bien alingaka te. Mais bon, bozana plein droit non? Est-ce que soko kangi la baronne photo? Oza zozo? Non. Foto ki pagate. Eza la zozo. Eza la chinois. Eza la telespectateur. Karine Mokonzi aza ikone. Alors, foto, bozana droit ya go sakana te. Mende bozala ne kenge. Nazolo ba bien. Même oke na Hollywood. Même oke partout. Star mokote alingaka bakange foto. Lobasoki jurango
a préparé qui pour ma photo. Neti Karine Mokonzi. Soka préparé pour ma photo. Alors, a koleka, binonyo so bozo ya, bozo kanga ba photo, ya zo pasula. A zo pasula. Ndenge ezala ki na anniversaire ya bokilo na ye. Mama ya eka, mama leki ya eka. Pa y Karine ezala ki, batu bele ba filma ki ye, ndenga zo bina. Bakanga ki photo, a prepara ki, bakanga photo, basala ba video, na anniversaire na ye, a prepara ki. Donc, Karine ezana bisika, a prepara ka, bukange ba photo. Bo filme ye, comme tous les stars, ndenge na lobby, ba personnel public, na ba konzi. Mais si koyo balinga kango te, wana eyebani. La baronne azolo bangope na munoko na ye. Balinga kango te, na kanisa soki botali, princesse moko na reopora wa. Soka salaksida, ezala kaka pona ba foto. Azo kima ba foto, ba photographe bazo landai. Ba paparazzi bazo landai. Esenga ki achanze voiture. Oya ye moko na sécurité blende. Atika ngwe kinde yango moko. Korteje kei. Ba paparazzi musu balandi. Memisus balobite. Biso foto tika la kakawa. Ako bimakaka. Alors abimaki na voiture moko. E wume la wana etambula ka mingite. Mercedes esuke la kie abanga ki. Malheureusement, atika biso. Pona kobanga photographe. Ba photographe pe, ba linga yeko tika ite. Donc, Karine Mokonzi a banga kape photo. Mutu azo banga photo, azo banga ngo serie. Azo linga ngo te. Azo sentir angoisse. Mais bon, Karine Mokonzi fwa zwa thérapie. Paya, docteur Mimi Bonembe, marraine ya Chine. Fwa pesa Karine Mokonzi terapi ya ba foto. Ala kisa ye, ozali ikon, ozali star. Ba foto, ba bando kanga yo. Ba video, ba bando filme yo. Olinga, olinga te, e bando salama bongo. Ala kisa ye, ba ninga na ye ba star, ba ikon. Ba vivre kakaka, makambu oyo, yazo vivre. Ala kisa ye, ba princesse. Tina Monaco, makambu ba vivra na ba foto, tilelo. Ezali vi ya ba ikon, ezali vi ya ba star. Alors, gai papa robo, nazali d'accord Karine Mokonzi, a défendre image na ye bokange ba foto te. Nazape d'accord bino bokanga ba foto. Surtout bino na lingi bokanga penza ba photo. Mais boza la kamayele. Pa koko pa bolo mbata. Akoko bambo saki. Akoko bambo chaussure. Poli banga. Akoko monangote. Toza na poto. Akoko bambo chaussure. Zala kamayele. Po na kokanga photo. Bonga maka. Surtout na ba telephone. Foko zala mayele. To sombi apare na zoma bien o bomba ma musika ou bien soko linga ba foto a Karine Mokonzi o engager paparazzi a roilo ba foto ya la baronne aza star papa robot ozote ka la baronne ambo ha ou na dépassé non grade na ba chongpa na grade na zwika siko yo. Ah, en plus na zara so sage. Na depase ko. Oh, nga ye, na mwona katala nga la. Baby!
Mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille, Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipeki ama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali jipeki ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipeki ama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipeki ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon la zana chez notre kitoko. Ya posta so jipeki ya mata a ebos de bos ya ni amenda che. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya bos na biso jipeki ama. Nzambe na ngai. Ba bos bazali hein. Ba bos bazali. Jipeki ama, le bos de bos. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipekiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss Jipekiama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Hollanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon la zana chez notre kitoko. Ya posta so jipeki ya mata a ebos de bos ya ni amenda che. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso jipeki ama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali hein. Ba boss bazali.
JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.